Bonjour, bonsoir Bandeko Balandi, Banamboka Congo, Ezabino la voix du Kivu, la voix des sans-voix, tous en Kati ya Mboka, la Kati ya République démocratique du Congo, précisément dans la province du Sud Kivu, na Kati ya Milima Mababu, donc mabele ya bakoko yango bozo mona lelo tozwi chance ya kukuta na général Ntetezi Ebuela Trésor to zingi to tuna ye mwa 2 ou 3 questions pour na mboka na biso. Mbote mokonzi, mbote général yonde mutu oyo toyebike ozo sala ozo bunda po balkanisation oyo esala mate na kati ya mboka na biso ozwi makila na yo otiango po na kubundela mboka. Mokonzi okoki koyebisa biso nini à ce qui concerne lelo makambo oyo ya commune ya Minembwe, parce que commune ya Minembwe eza question oyo bato tu baza préoccupé to mona kilobi azarasi rubero zaki na kati ya parlement ya Congo po na kolobola po makambo ya Minembwe. Okoki koyebisa biso nini na kati na makambo ya commune ya Minembwe? Okay, na kanisi ke eloko toluba tokokioluba pona situation wana ya commune ya Minembwe wana pona biso to kango lukula mai baso tia likolo ya libata. Parce que donc on est ma jamais na Congo ya biso oyo. Mais pe bato balongwa makanisi wana ya commune. Wana za communauté, eza pays, donc bazo linga ba créer un état dans un état. De bazo landila. Alors biso to yeba ka biloko yoso wana bandakala. Ndetila to bunda na banguna oyo. Donc ya malamu ti lelo yo toyoki keye aiko prononcer commune monsieur Azarias. Comme a prononcé en gona monoko tozela to mona réaction ni gouvernement biso ekozwa biso to tandimi suna biso epa ya chef de l'état tumna eloko nini akusala eloko nini akuluba mais soki wana te donc toko linga wana te donc bitumbe ko sila te il faut biso yo to sila po biloko na ebonga basi sana biso babongi sana biloko wana soki wana te likamboza ekoya mabe. Mokonzi bato bele bazolo ba congolais bele ba bazana kati ya mboka Kinshasa oyebike yoza espoir vraiment ya ba congolais parce que biso nyuso toyebike soki lelo balkanisation ya Congo esalama kite ou biso salamate eza po yonde mutozo contrôler kotoyo ozo bunda na ba Rwandais toujours tozo kakeno o Rwanda esali infiltration ba Rwandais ba koti nini okiki ko confirmer ba congolais nini et puis likambo nini okiki ko yebisa peuple congolais mobimba po basala nini pour que to bundela mboka na biso. D'accord. Eloko tokyo libisa ba congolais bon omoni bandikula biso bingi ba congolais bazana kozanga koyeba. Pour le moment il faut biso nyos to misangisa po to bundela Congo na biso. Bazo likambo ya communauté lokola likambo moko ya muke. Eza likambo munene. Eza projet. Ça projet ya mutusi Rwanda wana na batusi nyoso nde baza projet. Donc il faut biso pe ba congolais nyoso to misangisa to lite pona ekolo na biso mabele na biso bankambo na biso atikeli biso ekezo ya mutote kilelo yo message ya kuti la jeunesse ya Congo ya congolais na ba congolais so baza na arme to baza na gouvernement na biso to misangisa to la ekolo na biso. Bon, moto akoyela yo mbongo. Lia mbongo wana, mais kanisa ke mabele eza tata na yo. Soki otekisi oyo kozwa mususu te. Toza na exemple typique. Pour le moment kende na no Rwanda. Okota un officier congolais kuna te. Au Rwanda komona un officier congolais te. Même ata professeur komona un congolais te. Biloko nyoso za ya ba Rwanda bango moko. Pourquoi pas au Congo? To ndima onyoso wana. Donc ba désordre wana to lingi yango nyoso te. Bana Congo nyoso jeunesse eya. Tomi sangisa to la Congo na biso. Mokozi tozu message moko lelo toyoki ke awa na bi soki mboka nini makanika bomaki bato lobby toyebi yo oza mieux placé ko bisa biso ko bisa biso nini eloko à ce qui concerne biloko makanika zo sala et puis okoki ko senga ba congolais nini ou bien justice okoki ko senga esala nini pona na makanika. Information wana za vrai ezala kilobi na le 19 ba civil bao bakimaki bitumba ya ba Rwandais parce que kendo zwa donc bilei na belanga na bango bi atinda ki batuna baze kupatie kutibaye kutia na ni population embuscade bakosi population embuscade ba beti bango na embuscade wana ba mususu bazuki na ba mususu bakimi omoni alors makanika aza déserteur ya gouvernement dilelo yo to senga gouvernement soki yango ekokokate ba pesa biso wana to sisa makanika
soki bakoka ba pesa biso mission parce que makali katoyebi bisika zali mais soki bakokoka basa ngo na lumbango soki na lumbango te toko continuer susu na kubunda parce que toko kangela miso biloko wana te kongola kufa lokola nyama biloko atu to boyango to boyake banda kala kongola kufa susu lokola nyama te na biso tozali na kalisi nde miso nango alors toze la to mona basala kilo kwana pona 25 mètres 25 minutes na camp militaire ya FARDC dans 25 minutes de marche de place basala kilo kwana donc babomi batu dans 25 minutes de marche dans 25 minutes de marche pene na kaya FARDC na monisco pembeni mais bayaki ko sala intervention ta mon côté tout le monde a qui intervention te sikoyo toze la to mona nini yango gouvernement ekusala toze la dans un bref délai tile lolo eza information mususu boy bakenyo donc ba troupe wana gomino na tugwaneyo na makalika parce que basala ki déjà une coalition na FNL za mbeba munguna moko ya Burundi po bakendo donc bakiti na lulenge ko bundisa bandiko jeunesse population bakeye ko bundisa population na lulenge bo situation tuzana yango lelo alors biloko nyoso wana tokulinga ngo te na Kongo na biso tokowela yango tokomuja tisuka mais tozela to pesi gouvernement yango miso toma eloko nini ekosala soki te dans un bref délai tokobanda musana biso yango wana bande ko balandi bana mboka Kongo bisika biso bozolanda biso o bazana 26 provinces ya République démocratique du Congo bozana kati ba continent nyonso oyo nde général lieutenant général Ntetezi Ebu et la trésor ce qui signifie Ntetezi bande ko donc libérateur ce qui le mabele à Congo bozo betela maboko o ngana za député ngana za ministre o ngana za nani soki lelo bakata ki angote eza yende mutazo bondela mabele ya mboka na biso makani kazo mabatu mutazo ya kosala intervention pona ko bondela ba congolais ye oyo mwana mboka na biso ba congolais atosengi pe ba congolais nyonso jeunesse congolaise bosangana tongi tuzama ezutoyoka message na ye akokiko message na ye et pas jeunesse congolaise po to tusilisa général okioki ko tinda nani message nini na jeunesse congolaise basala nini pour que to longa bitumba oyo pour que to gagner bitumba oyo okiko tinda message nini message za moko tuti maboko na biso pulele to yamba jeunesse na biso nyonso eya to sala nano eloko moko ya kubunda pona mabele na biso oyo bankambo atika na biso donc jeunesse est partout dans le Congo ayo ka message wana na tribu nyonso to misangisa parce que pour le moment ils sont dans l'est moto équateur akolo ba non et kokoma pas biso équateur mais soki atangi est que lobi akokene na équateur na ouest akokene sikoyo donc bana Kongo nyonso to misangisa na jeunesse na biso e ya to misangisa to bunda nano na mungu na po to libérer merci mingi mon général ba congolais boilandi général alobi ke boya poto bundela mabele na biso obuzo mona bangomba wana nde milima mababu donc bangomba bakoko mabele bakoko général alobi ba congolais boya poto bundela mabele na biso nyonso ba tribu nyonso 450 tribu ba oyo bayanzi bangwaka bangwandi bangombe boya biso nyonso bundela mboka na biso Kongo oyo mabele bakoko batikela biso richesse ya munene nde mabele na biso barwande bazolinga baboto la mabele na biso merci mingi soki ninyo contacter biso email na biso za wana eza plus eza la voix du Kivu 45@gmail.com ou bien ko komela biso na WhatsApp na biso ya media eza plus 27 61 100 1356